Soki bakonzi ya gouvernement congolais bazwaki mokano ya kokela ministère ya nouvelle citoyenneté tobanzi ete ezali mpona kolite contre ba comportement inciviques oyo ezalaki constaté na ensemble ya république. Kasi depuis 2011 ba atribuyaki responsabilité oyo na ministère ya communication et médias kino lelo ekoma na charge ya ministère ya enseignement primaire, secondaire et professionnel. Ata indice ya citoyenneté ezali komona na te kati na population. Na ba taxi pe ba taxi bus ba receveur elongo na ba chauffeur na bango lolenge ebele ba se comportaka okokanisa ba memaka nde bangulu na mituka na bango. Na ba jeune fille ya Kinshasa ba comportement ya mabe nyonso ezali ko se multiplier mikolo na mikolo. Ndakisa impolitesse, kindumba, manque ya pudeur, non respect ya ba ene pe misusu. Na ngambo ya ba jeune garçon pe lokola kasi bakisela bango milangwa oyo ekoma autorisé ko banda 5h du matin kino minuit ya butu. Na ba collation ba comportement oyo ekoma ko se développer au kondimateke bazali ko célébrer victoire ya élite ya mboka bongo na matanga pardon ekoma nango ba kermesse pe bisika wapi bato balakisaka bilamba boyebi pe misolo na bango bongo ville ya Kinshasa en général bosoto oyo etondi ba balabala pe ba caniveau au kondimateke ozali na capitale oyo ezali reflet ya république mobimba. Na ba entreprise, respect ya ba agent ezalaka te, respect ya mwasi to mobali ya batukutu wana koloba te. Kotalaka ba comportement nyonso oyo toyebi te, soki nouvelle citoyenneté ezali kaka kozongisa basali au drapeau na ba école, to koteya na population ayeba ko adopter ba comportement oyo ezali compatible na société ya sika pona changement ya mentalité. Bandeko oyo tokutani na bango na super lemba basengi na ministère oyo ezali na charge ya nouvelle citoyenneté ayeba na kosensibilize bakinwa surtout na oyo etali gestion ya bakaniveau mentalité za mokili po bainstruit congolais achange mentalité ne en tout cas tozala na tozakati ya jungle il faut congolais bainstalle ministère moko ya changement de mentalité mais ministère onayo sala mosala moko te tozali wana bapatie tokosuka ministère wana mpo bainstruit bakongolais bachange mentalité ezalaka moko ya très grave eloko moko bayosala bate aza to bakomina fasi bakomi ata bakomi batikakaka wana moto aa camion koleka mpona kotabisa lite eza te après quelque temps bokangoka na baterrasse terrasse na babidon ba jus yango mpe mosusu ya mpe moyen baluka modele moko intermédiaire mpona biloko wana ezoboma ezokanga baterrasse makasi ezokanga na barivière ezondindama mpona babidon ba jus wana premièrement nano eza manquement ya éducation depuis bandako parce que moto aza éduqué na ndako tango abimi libanda aux éducation na ngai ya ndako abimi nango mpe libanda moni basalite oyo eza biloko moko tozwa biso nde tozolukela bamaladi parce que omoni l'état apesi biso eloko ya malamu asali biso terrasse mais bato bazosalela terrasse bazosalelango mabiobikee na ntango ya mobutu tozosala chaque samedi salongo salongo yaki obligatoire mutu osala salongo te bapesi ye convocation bakuta mbongo na komi sikoyo bakozi batina su basalongo te yango sikoyo mutu to na ye lipo ebwaka na ye basete na ye ndenge mo aliki mpo mutu aloba na ye mpe aza te tobanzi ete baye bazali kotala département ya nouvelle citoyenneté bakosala nyonso na ntina ete changement de mentalité ezala slogan te kasi réalité ya vie quotidienne ya bana ya congo tolobi tibokoyoka